Eh, no oboti te. Badanseuse ya Wenge Maison Mère, bango nyonso oyo kala, basere na biso, balinda ba Ania Star, bacuisse de poulet, babibisia et puis tomona ndeti mpo bandeko na biso basi bamisusu bamipesa bakomomela badiamba. C'est toujours un réel plaisir pour moi de vous retrouver pour vous présenter cette émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle avec votre humble servante Jerusha Bafosset, Anti-Boutou, l'enfant de Marie-France Ivango, la seule et l'unique qui règne. Bienvenue dans notre nouveau numéro de l'émission Place de Jerusha et puis bienvenue encore dans notre chaîne YouTube Congo Suisse TV. Et puis un grand merci à mon DG, à mon patron, à mon papa, Maître John Motema, ya maman Micheline, la reine, ma mère à parler, Babi Mwaso Azara Mbanda, Sokote Nekomisa Nzambe. Et puis un grand merci à mon superviseur Papé Le Congo, sans oublier secrétaire Napso Rotiana La Raze, et puis une équipe technique Mobimba, Osemi de Énergie, Mobala Ba Fosset, et puis Gelor Ngasele Muteka Zanga Nzoloko, Papa ya Gertina Ngasolo, puis Keren Ngasele, sans oublier Chiquito Estenga Diso Nzambe, et puis J de Love Papa na Monique, sans oublier mon réalisateur Enoch Mbala Babi Moto Mobimba, et puis na ba collègues na nga tout ya Congo Suisse, na pesi bino ba mbote. To continuer toujours kosala mosala ya oyo ekosepelisa Maître John Motema ya maman Micheline. En tout cas, un grand merci na bino bato tout bozwi temps na bino ya kolanda biso, puis un grand merci na bino bato bosabone kaka lelo, puis na bato déjà oyo bosabona kala, un grand merci na bino. Puis yo moto nano osabone te, s'il vous plaît, quand ozotala émission, profite osabone, okozala déçu te, mpo aya tosalaka mamba bien, aya tosimemaka kaka bainvité ya bien, aya toyaka na basurprise ya bien, ta bamakambo mosusu esalama nanu te, mais ka a na Congo Suisse nde toya nango. Babi bosabone ebele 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 na Congo Suisse TV, bokozala déçu te. Donc toza wana mpona kosalela bino mosala, toza saza wana kaka nde ka Maître John alobaka mosala, bosi na biso abendela biso matoi, mosala mosala yango kaka nde tosalaka na bien. Lelo vraiment mingi mingi tozwa mpe bata loketo po bata mingongo mpe tozizizisi bongo babi bata loketo mal tomélangeaka. Mais lelo nayeli bino aza mbala liboso nayamba ye, babengaki Nina Embouteillage de la Prince. Pourquoi Embouteillage de la Prince? Mais aza mpe lisusu danseuse, ye moko akoki akose présenter. Nayebi ke bato tout oyo bolinga bafossette, avec le temps bodécouvrir invité na ngai ya mokolo na lelo. Un grand merci na bino bato tout bolanda ya biso. Naza déjà na invité na nga. Bonjour. Bonjour. Ok, voilà, okoki kose présenter mpona bato première fois bamona yo, mpona esi bango ntango natali ka Embouteillage de la Presse, nasi bato bakolanda biso, babi ayambi concert na ye, ayambi chroniqueuse, ma nayebi te yo nde osignale bango, oloba oyo ozali mpo se présenter, nkombo na yo eza nani, mpona bato première fois batala na Congo Suisse. Bonjour na baye nyonso bozolanda biso. Nkombo na ngai eza Nino Embouteillage de la Presse. Embouteillage de la Presse, pourquoi? Parce que en dehors ya musique, natangaka na ina, nasalaka animation culturelle et nasalaka mpe baémission ya YouTube na Congo News 243 TV. Yango wana Embouteillage de la Presse. Et pourquoi qu'embouteillage de la Presse? Esenga somo biso la cheftaine de la presse, yo suka Embouteillage de la Presse mpo anika seke yo mpenza kote yo oza biso totya lokolo te. Tienge esika aza moto oleka te, roulage kuna tuta ye. Mais embouteillage faut continuer na tuta roulage, tuta ye makasi. Ok, naoyamba yo tant que lelo, naoyamba yo tant que danseuse lelo, naoyamba te tant que concert na ngai, tant que chroniqueuse te, lelo naoyamba tant que danseuse. Osinele mpe bato oza danseuse, obina wapi? Naza danseuse ya 10e bataillon ya Minio Apprendre pour Tondela. Kombo Tebeli Sikoza, leader na ngai. Danseuse ya Minio Apprendre. Bandako nini otambolaka avant oya pa Minio Abraham? Eza bagroupe oyo olekaka, baorchestre oyo olekaka avant oya pa Minio Abraham? Bunga nayebaka oya pa Dada, mais so eza na bandako oyo otambola avant oya pa Dada, o soit mponga nayebi yo nono oute pa Dada, mais okoki kosinale bato oyo baolanda yo bagroupe nini oyo otango obetabeta? Obetaka epa, bapesi mbote na le génie Adada. Mon leader, napesi yo bambote ebele. À part Adada, naza so na orchestre mosusu nabetaki te. Donc ntango nalongi mpa Adada, nayemba mo mpa mino apon nauta na bale. Bale na ye vie nanga Bénédicte Nzanza, animateur, ye moto amemaka nge mpa Adada. Ntango alongoli nga mambo bale, kolonga mpa Dada nde navandi pa Ponta de Lance. Esili, natambama na baorchestre mingi te, naza na osika. Aza na osika. Nasika basaleli mingi te. Ah, non, basaleli mingi te. Te, no basaleli mingi te, moki natamboli mingi te. Ah non, ça yo travaille na bagroupe mingi te, mais osati no basaleli yo mingi te. Eh, no basaleli nga mingi te. Oh, c'est que bakoto osala ya baosalela selelo, basaleli yo kapa deux personnes. Baosalelanga promotion kasi. Ah, promotion. Oui. Ok, voilà, idole na yo eza nani? Ye ni apesa mposa obina to leki nini oyo otalaka obanda olobanga fona okoma lokwa ya motu to mpa kwa ya yo? Bato bapesanga na obu ya okoma danseuse eza badanseuse ya Wenge Maison Mère. Bango nyonso oyo akala, basere na biso, balinda, baania star, bacuisse de poulet, baBBC, et puis danseuse ya leader na biso, napesi yo bambote mingi esika ozali, Jube Mpiana, moto pamba, sero alendaka wana, la chef te na nkombo ya Zambrota. Zambota. Oui, ye mpe apesanga mposa vraiment ya kokoma danseuse. Mais idole na nga na bango nyonso aza te. Idole na nga eza sœur mère na nga baformanga Air France, danseuse ya monene, abeta na Destra Mosika, ayaka mpe na Maison Mère, abina mpe pacela mwana. So totali be na clip ya edendaka Samba Simba, azali bien ke abimi te mpo amipesi trop na banzonzeng. Mais wana mère na nga, idole na nga, mpo abinaka makasi. Ye moto alakisa obina? Ye moto alakisanga obina, ye mpe aza idole na nga, donc ye vraiment. Namona be bokangana mingi. C'est normal. Ese biso mpe boya balesbienne? Ah non. Ye mobali, yo mwasi. Non te, eza bongo te. Ah. Eza kaka nga nde naza boye, nalinga ya intérêt makasi nde naza boye. Oyebisi yanga bolinga ngai ya intérêt. Yo mpe nalingaka ya intérêt, nalinga ya intérêt, mais intérêt moko ya mabe te. Eza te naolinga yo so na bénéficie na oyo oza na kini te, na bénéficie na oyo oza na kangami mpe na yo. Omoni soki bato babenga so balesbienne na sœur wana, c'est normal. Pourquoi? Parce que tokangamaka trop. Nga aza na posa vraiment bien ke nazwa déjà mingi oyo eza mpa na ye. Naza na posa nayiba babilo mosusu oti lelo no nalongola te mpa na ye, na posa nayiba mpo esalanga vraiment na musique. Eloko nini ya mabe omona na mosala ya danse? Bilo mabe eza mingi. Ndeti nini esunga mpe baninga basala yango? So yo moko mpo osala yango, esunga otika ndeti nini? Omona ndeti mpo bandeko na biso basi bamisusu bamipesa bakomomela badiamba. Yo mela yango te? Non, namela te. Ebesaka yo melaka diamba makasi. Moi, je suis d'une famille chrétienne, naza bien éduqué. Nga nde naza moto mpasi ya famille. Pourquoi? Parce que na mpona osala musique, yango wanaki moto mpasi na ngai. Je suis d'une famille chrétienne, biso famille na biso servant Nzambe. Bamakambo mosusu wana mike mike no nakoki kosala yango te, po pa na biso dia na ndako naza na éducation de base. Nakoki kosala yango te, yango esalanga mpasi. Et puis bamisusu bazalaka en dehors ya musique, bosisi concert, bosisi répétition, oketa badanseuse mosusu ya orchestre na biso te, mpo bango babongo te. Oketa bango, omona à part ki musique, mwa moto moko azalaki ana asepeli na ye, non seulement mpona ki fan, mais alingi a Donc babima na ye. Abima na ye, apesa ye mbongo, et puis basala yango. Vraiment esalaka ke réputation na biso eke mabe. Lola mabe omona na musique ka yango wana? Oyo namona vraiment mingi mingi yango. Ok, voilà, merci. Nayebi ke esepesa bato tu bolanda biso. Napesi bino bambote: Didongalema, passeport rouge, mpe Gaspard na Maroc, Alvaninga Chebwa Bukuse ya talo, et puis na copine na nga Naomi ya Lopoke, Naomi ya Mbai Lopoke, et puis Jacques Lobelele, bébé gâté de Sagerosha, mon amoureuse de Lixa wana, copine na nga aza toujours wana mpona kosunga na baconseil, mpona kosopesa nga nayeba ta sopesanga mpo ani. En tout cas, napesi yo mbote, chroniqueuse mwa makasi, napesi yo mbote, ça bien. Nina osangisa mosala ndenge ki chroniqueuse, ki danseuse, vana classe na ina, osangisa yango ndeni? Omikabola ndeni mpo nzoto eza moko? Nayebaka yo me discipline neti na batemps oyo esenga mambo ya classe, nasenga vraiment nzela epa boss. So donc esengi mamoma ya classe, vraiment nakende classe, namona na répétition te, namona na concert te, nasala yango, nasenga yango. Sauf que so eza ngo na temps ndeti tosala biso examen te wana, so voyage ye nakendaka. Mais soki mpe voyage ye na temps oyo nga naosala ba examen, nakendaka na ngai to mwana avandi. Sona atangisako? Mama na ngai na papa na ngai. Ba dimanche osangisa mosala ngo nyonso. Nazwa diplôme d'état depuis 2014. Bato bayebisaka nga napona musique to classe, naponanga vraiment musique. Yango esala ye navanda moke na ndako ti bamoni ke musique yango naponi, batalika mwana yango osala yango na ndenge ya mabe te, aoyokisa biso soni te. Vraiment, éducation topesa ye yango ka aza nango, esali bango mpasi take baparent nde bayaki ovandisanga: non, il faut ozongela classe. Nde omoni ozongela ya classe. Ok, voilà, merci. Loo nini na bien oyo omona na mosala na bino? Eloka bien oyo mwasi otala bino, loba mamba bien boye na danse, fo ezala azala kaka eloo ni ya bien? Mamba bien ezali ya liboso eza succès, succès, barelation oyo toganyaka, succès, barelation toganyaka, et puis nde tovivre na milieu yango eservir biso baexemple mpona koapprendre koéduquer bana na biso boye na nsima, parce que baréalité eza ebele. Nga ndeti mwana nga so ayebisinga: mama, naza mposa nazala danseuse, en tant nakangi ye ndeni mponga mpe bakangi yange esimba te. Mais vu ke nga mo naza na milieu yango, naoyeba eloko ezalaki mabe boye, eloko ezongisaki boye, mpona servir ye comme modèle quoi, nateya ye oyo ezala mabe, esala boye, okutana makambo boza na boye. Donc yango wana ekolisaka mpe moralement, donc na esprit mpona bato mosusu azalaka komona motu moko boye aye na mbongo ebele, ase panique, ase laisser faire. Soki bamakambo bongo tokutana, moto akobambo mpe lomo boye, mosusu kozali na telefone te, moto aye leso tiombo, moto akobambo mpe clé de contact ya motuka ya nini ya nini. Donc mais osi réserve, oza kaka yo, omitika te mpona biloko wana. Do yango wana vraiment. Voilà, na soki baconseil ekomi, baconseil ekomi, baoyo basalaka, nayebi ke, mais kindumba mpe na mosala kidanseuse eya oluka nini? Non, kindumba eza kaka mwa moto nde akolela ne mposo na bi baparent na parent moto atindaka mwani akolisa edike yo mwana nga fosa ya kindumba no aza te. En tant que tiel, ye moko alinga te so aboti mwana azala tiel. Eza yango kaka bato mosusu, entourage, ye moko aza na yeke esprit bongo, elle est trop matérialiste. Donc yango wana mpe moto esalaka babongo mpo Nayebi ke bato baota so boloba nini, aza fier, osala bemission oka na fier, obinaka na podium na fier, nasi okuna okatanaka, mais te na plateau tokomboselaka bafier. Te, moni fier oyo nasengaka na Nzambe, Nzambe adiminua ngango moke moke, parce que mpona koli yango moni ekiti moke. Nazala boye te, naza fier makasi, naza fier makasi, surtout to nazalaka monene wana mpo nasala nanga régime na garde ata nazalaka fier makasi. Fier nanga eza ya Namoni bokonzi. Eza naturel. Donc bamitungisa na bango te, mosusu bamona ngo na bafier mwa ndenge mabe te. Non, eza kaka nde nabotama na nkabu. Siko bozala balesbienne mpani badanseuse? Bazalaka balesbienne mpo ani bango mo. Bozalaka poani mpo eza biloko badanseuse presque nyonso basalaka. E mosusu bawuta nango libanda, mpo ndeti boye na bato mosusu mpo aza nde danseuse te, ma aza nde lesbienne. Ya na moto mosusu azala nde da lesbienne libanda, ntango aye na monde oyo, ayeka wana mpo atia ndenge baninga molungi, abebisaka baréputation na biso. Nga alinga na bongo te. En tout cas, bolimbisa bandeko na biso boza balesbienne. So conseil nini opesa? Batika. Est ce que wapesi yo? Botika na bango. So donc eya pa makambo mosusu mpe ezala koluka. So omoni eza koluka, senga na Nzambe wana mposo otika moko kotika te, osambeli na Nzambe, Nzambe aosunga. Le Saint Esprit là pour nous aider. Otika malemi malemi, otika ya bien. Voilà, solo libala ye, mais à condition nini atika mosala, otika? Baforcé, ah. Otika te? Tika te. Otika? Comme oyebisa, bon, libala so eye, eza nde libala bien. Libala bien eza ndeni? Libala bien eza nakuta na mobali moko ya bien, parce que nde naza boye, je suis encore trop jeune, na poso asomba elamba, na poso soki eza soin, na poso nasomba lipapa. Osomba teni oyo obinela, elamba osala émission. Ok, nazala toujours bien. Ocompension ndeti mobali moko aye, aza nde mobali oyo aza na ye na basoki ndenge nini te, mais mobali oyo ayebi ke akoassume responsabilité na ye bien. Mwasi asengi mpe molomo boye abimisi, po eza bato mosusu aza nde na mbongo, abali mwasi nde, mais aza nde kaka mabongo makasi. Omoni, aza motu mwa maboko afungama. So ndeti libala ye na obala na mwasi, mobala efuna obala ti nyonso. Mama nyonso abalaki ti aboti biso, nga mpe funa bana, bota bana, obalaka ba 30 kuna mosika bon. Donc ndoza boza fiancé, marié? Non. Bana mama, bana combien? 4, hein? Non, ah, bafosi tandi eza omoni o te. Ok, nokimbala sunga biso, obendela biso eza ndeni. Tala, omoni eza te yango, omoni eza te, motala nyonso mbala nyonso kasa wani omoni eza nta bino. No oboti te? Non, c'est réponse da yango wana. No bala mpe te, mais eza mpe moto mosusu aboti, mais tolona eza kaka bien. Ekozala nango bien, mais eza nde na libanga te. Yo biso oza na libanga. Oyo eza libanga, so otutinga na oyoka pasi. En tout cas, voilà, bayebi badanseuse, babata pwelele pwelele, bata vérité vérité. Bocomprendre, toza bongo na Nina Embouteillage de la Prince. Komona Bénédicte babombeli biso kombo wana, bimisika Nina Embouteillage de la Prince. Pourquoi Nina? Mpo nalengisaka. Olengisa? Oui. Olengisa bane? Nalengisa bafani te. Bafani? Oui. Ok, voilà, toprofite mpe kwa bato po to balingaka bato balengisa bango, tolengisa bango, tolongolaka maleli ti tosaka nde tosala wana. Yo oyebi, malgré biso toyebi na biso kobina te, so toyebi kaka koloba, so nayebi na bino na bino nde bokobengananga. Voilà, Nina, tobina bino oyo edenga na kosimbelo ata telefone, obina bino, ningana ninga, malgré un peu de fier, bocomprendre ya ndeka moto bafier, obina bina. Obotama te. Papa biso azalaka fier boye. Obina, toza en pleine émission. Samolombi. Tosalasala. Voilà, ok. Voilà, en tout cas, merci de bomba bomba bomba. Et ça bien, depuis que na suka émission bina lisusu taka ye. Babi Nina Embouteillage de la Prince. Voilà, danseuse intel sous chroniqueuse, intelligente, invité Sami Kabola. Ndenge nini? Mais toyebi qu'avec le temps déjà, bouti kolanda, nayebi que c'est pas sur aussi la belle, pour s'abonner na Nyota Officiel TV et c'est pas si Joyce Tumba, Benzema de la presse. En tout cas, nayebi que c'est pas si secrétaire na biso Rotiana la Razia et puis c'est pas si Dorcas Lumesa 10 match, babi danseuse miel de son et c'est pas si Enoch Kimbala Moto Mobimba. Lelo pe soko bine esili, okoko yemba no? Nde ba Divine Champagne bayembaka, nde ba Patience Efembo babine bayembaka, okoki mpe ti okoki koyemba? Nazala mpona mposa nayekola oyemba ngo te. Isko nini, oyeba misala nyonso kaka yo, bamisala nyonso kaka yo. Te, koyemba ekozala mpe navai na chambre, naoyembela bana na mobali na nga, bayokaka vraiment bien sa bango te. So mekameka, okosala biso tolongola malili. Tomali naomeka oyemba nzembo Musique 30. Eyimba, esa bien. Babini nazali kaka moto ya bafier, to comprendre, bachroniqueuse mpe bazala bafier. Malheureusement nga na nanga fier te. Likambo ya motema ebolingo eboye koyoka lisolo ya mbanda na matoi, okokoma liboma. Anta na biso bato okoki osala n'importe quoi. Olimo eza nde mystère, monanaka te, eyebanaka se na bizaleli. Ok, voilà, merci, félicitations. Nina auti koyemba. En tout cas, Nina tangelanga tosonga moke na ba chroniqueuse, tangela 5 chroniqueuses oyo basala mosala bien. Après toya na ba danseuse. 5 chroniqueuses, to chroniqueur oyo basala mosala bien. Ah, ya liboso nga. Hein? Te, yo longo milongola no. Totanga ndenge ya libanda, yo osala no deya betanga sikoyo ya libanda. Oyo omanda osala kitoko, bosi moto mo aleki yo. Te, nga mpe te, nga to biso tomilongola, biso nde tosenga bato. Ndeni fo natie yo osala mosala. Tianga, merci kasi, merci. Ya liboso yo. Ya mibale. Ya mibale. Ya liboso yo. Ya mibale. Ya mibale, nazali na poso otanga bakombo na wanke na ntango. Tanga kaka po esunga bango bayebake tosala mosala bien. Jérémy Lokwa. Aza ya internet? Oui. Ok, après? Obi juste ya internet. Non, na ya télé. Na ya télé. Totikali na 3, totikali na 3 mpo tokenda tokimakima nsima ngonga. Pe ya son âme, andosa mosala bien. Ne. Amo Lopez. Ah, Kamo Lopez. Ok, molimo na ye pema na kimia. Nzambe aprotéger famille na ye, balongola souci. Père na biso, Papi Mboma. Papi Mboma. Ah, en tout cas, mon idole, napesi yo mbote. Voilà. Vraiment sala mosala kitoko. Ipo uti okufa na ye. Charlie Balaka mpe. Oui, kasi ye moto apesaka nga nkombo ya Ujana de la Presse. Ah, ye moto apesaka nkombo wana ya Ujana de la Presse. De la Presse, mpona bandaka kotravailler na ye. Parce que loni esala olongola Ujana de la Presse? Te, namoni ye bapirate nkombo na nga. Ah, bapirataki nde otia Embouteillage de la Presse? Eh, natiaki parce que baujana mpe baza ebele. Ujana yango mpe nkombo yango, eh, na mpe komba bien te. Omoni, ningaka natiaka Embouteillage de la Presse. Embouteillage de la Presse. Eh. Ok, voilà, tanga biso siko si danseuse oyo babina bien 6. Awa. Si danseuse oyo babinaka bien, ya liboso nga moko, ya mibale Air France, danseuse ya cheftaine ya Manu Abraham. Oh, akoma cheftaine? Azala de cheftaine. Azala de cheftaine. Biso tokuta danseuse. Po cheftaine yango beta banzonzingi boye. Ke banzonzingi. Tres aloba te. Anda beta na kala. Ah, kala. Eza banzonzingi loko asalaka mingi, yango wana ekoma ya kobima. Kobima, sikoyo atika na ye banzonzingi. Te, bakoma asala cheftaine. su te. Asala su te. Asala su te. Ok, etikali 6, etikali 4, totangi 2. Tangi de. Wada ya Mino Abraham, soki otanga so Mino Abraham, totanga bagroupe mosusu. Otanga bagroupe mosusu na otanga. Merveille Makengele. Ah, la cheftaine. Abina mpe bien. Abina na ye bien. Ah, nana lisusu Riti Mujinga. Le président Robino Mondini. Abina mabe. Abina ni bien, mais eza lelo omona sepela nango te mpa na ye. Nini? Riti Mujinga, napeso mbote. Lonu sebate ya Siko siko moninga. Monoko. Ah. Eh, umi yango nde esala babi yango nde ebimisa ye. Te. Me kango no asala ndeni. Nakoka te, nde naza kitoko makasi pe wana ebebaka na elongi na basa bilongi mabe. Azanga kitoko ata na bino abebisa, ebeba te. Ah. Te, ebeba te. Donc atika nde kaka kobebisa monoko. Eh, bino kitoko, osala mosala bien, mais atika. Siko ye na Merveille ya Madonna eleka moninga. Batuna baleader na bango, batiela bango concours, bamati bango, moko abinyaki te, mosusu amatiaki. Te, nde omonaka. Te, nga amona motu te, namona nga aleki bato nyonso. Ah, yo oleki badanseuse tuna obina. Eh, naleki. Mama ye babi tozala nena embouteillage bebe, ningisa ningisa, tala kaka nina ye abi alengisaka embouteillage, ye atiaka embouteillage kote aza, barosi bakoleka te, bajosi bakoleka te, bafosati baleka te, mpo embouteillage balobi esa bien. Et puis Dorcas Bisa match bakoleka te kota badanseuse bebe, ningisa ningisa, nayebi ke esepesa bato tolanda biso. Voilà, kasi to profite, oningisa ningisa ningisa bango. Oui, faut il faut yo Dorcas bina abina bien. kitoko, hein. Dorcas Lumesa diza match. Azalaki. Azala avant ye mpe bino mpe boyeba mingi mpe azalaka. Azala na baclémence. Mwasi kitoko mpe yepe abebisa. Nabosani. Ye ayebisaka te, bosani. Te, nabosani. Ok, nina abi moto aleki aza te. Siko mpo toconfirme ke moto aleki aza te, abinela biso lisusu, mpo bana poto balingaka boye, bavie na nga badidongalema balingaka boye. Ntongo nango boka nanga yo bina bina nango nina, mpo émission elekaleka nango bongo. Voilà, eza bongo. Wani olokoti obwaki. Ah, mpo ozosisi boye, Nina bi moto aleki aza te. Voilà, balobi boleka Nina nulle part aya. Place de Jerushe eza na mpona oyemba badanseuse tout. Yo moto oleki Nina, mpo toconfirme koleki Nina, faut leka na plateau oyo, faut leka na Congo Suisse, faut leka na chaîne ya bien boye. Nulle part ailleurs ezala te. Chaîne nanga Congo ezalaka bien boye, en tout cas ezala te. Babi Nina embouteillage, en tout cas félicitations, obini très bien, obini vraiment bien, obini bien makasi. En tout cas félicitations, tobebi te na confirme mpena ke moto aleki oyo aza te. Mais obosani mpe Mbayo Likofi, abina bien. Mbayo Likofi abina epai ya na Light Musique, ayebi na so epa président Robino. Nayebi ete il faut namona ye mpo nayeba so. Mbayo. Nayebi ete. Nayebi ete bo Ronaldino epai ya Ibraton. Ronaldinho oyo joueur? Ah, oyo danseuse oyo abina epai Ibrator. Te, nayebi ete, ngai yebi kaka Ronaldinho moko joueur. Ah. Ok. Ok, voilà, balobi émission na biso elekaka nde boye, émission na biso elekaka nde kitoko boye. Moto oza mposa oleka émission, numéro eza na leka, oleka, toyamba très à l'aise. Ta nde totie Nina à l'aise, Nina bini, po soki ezalaki bachaîne na baba na linga abina nde bongo te, mais tellement chaîne oyo eza chaîne oyo eza classe, donc tozosala émission, toza à l'aise. Nde bomoni Nina mpenza bini bini bini. Nayebi ke eyesepelisa bato to baolanda biso, eyesepelisa grande sœur na nga Judith Panzu et puis Dorcas Panzu, Ornella Panzu, babi docteur ya famille, tobela na nkopo, toyebi ke toza na docteur, et puis sepelisi Joël Panzu. Voilà, et ça bien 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 bien, ça bien. Donc vous continuez toujours ko s'abonner, vous continuez toujours kolanda biso et bozala vraiment déçu te. Ce que obalaka? Ngai, so mobali apropose nga bala nga, na obala na ngai, so naza convaincu na bala. Ah. So babi badanseuse babima na baleader, eza pwani? Oh, bokobima na leader eza mabe. Leader nango nde nazobe navandi na ndako na elo te. Leader amemi nga supermarché, asombeli nga bombo. Kobima nde na ndenge ya bolingo, yake eteke yake oki boke esombeli na ndenge ya bolingo, mwasi na mobali. Ah, ndenge mwasi na mobali. Bobima na bango pwani? Bo Mirai Ngando, mwasi ya leader na biso, mosala nini? E naza bilanga na ndoyoka soni so namoni mare. Oh, partout ndotombo mwasi nini? Siko pwani bagroupe bino oko bosanga mpe bagroupe mosusu esalama pwani? Ah, ya mosusu nde bakisi na bango esengaka to leader awutani neti ndumba ne libanda ye nao na musique. Eza obligation te. Ok, voilà, merci. Nayebi ke bosepela émission eyeleka très bien, très bien. Nayebi ke bato poto bozozelazela Nina pesa numéro, Nina pesa numéro. Nina vraiment aza a mpona bino, osepesa bino. Moto tozo mposa opesi conseil, moto toza mposa bwakwa libanga mpo aza mpe chroniqueuse, asala baémission, Nina opesa numéro, eleka bien makasi. En tout cas, tofingi motu te, totangi komona ndenge mabe te. Oyo tolobi mabe, en tout cas place boza, bolimbisa. Toza bato, nde yo osumukaka nde biso mpe tosumukaka, nde biso tobetaka bamabaku, nde yo kobetaka libaku. En tout cas, tofingi te, tosali kaka émission. Yo moto omoni mabe mosusu, tolobi komona na ndenge mabe, excuse biso. Toza bato, yo mpo osalaka mabe lokola biso. Moto aza saint aza te, tokopiaka nde tokóma basaint, esala bien makasi. Nina, numéro ya telefone mpona bato oyo mosusu baolinga babenga Nina mpona conseil. Numéro de téléphone na ngai ezali +243 89 48 97 291. Yango mpe kaka nasalelaka na Bandela. WhatsApp na ngai, +243 89 48 97 291, eza mpe numéro ya WhatsApp na ngai. Ok, bato tu oyo ba idole no na kote ya mambo ya chronique eza nani? Nani mpenza apesa yo posa mambo ya média? Chroniqueur nini to chroniqueuse nini apesa yo posa? Moto apesanga mposa vraiment ya osala makambo yango eza sœur na nga Karine la Baronne Mokonzi. Ah. Oui. Ok, deya bozwa temps ekutana na ye? Non, nazwa ntango okutani te, nazala vraiment na mposa nakutana. Pourquoi ka ye? Eloni okope epana, eloni ya bien oyo omoni epa na ye? Façon apresentelaka banini émission na ye ezalaka kitoko makasi. Eh oui, nando sepelama façon nando présente baémission na ye, ka yango nde esepelisanga. Makambo so vraiment nayebi te mpona navanda na ye te. Ok, voilà, de olobi boza déjà na chef te. Nga malheureusement ndo parce oza chef te, mais olobi boza déjà na bachef te na bino malgré confinement. Et Merveille ya Madonna sinale yo auti kosala badon orphelinat moko boye, asungaki bano bazangaki quand même quelque chose olia. Malgré biso tozwaka yango, eza na bana miso basufraka, bana miso bazanga même eloko elamba kolata mpe eloko ya kolia. Moko ya badanseuse ya mboka na biso na nkombo ya Merveille ya Mado Makengele akendaki kosala badon. Ntongo oyokaki yango, esalaki yo ndeni? Oyo nayokaki yango esalenga vraiment bien, nasepela ye makasi vraiment. Nzambe apambola ye. Soki abimisaki 10 million, Nzambe azongisela yango ata fois 1000. Nzambe apambola ye vraiment, azangaka te parce que aza moto ya motema malamu. Bato boye baza mingi te. Eza bato mosusu bana bambongo ebele mais bakokaka kosunga te. Nzambe fo asunga ye vraiment. Eza ma acte moko ya bien. Donc nayebi te parce que biso mpe basuba ezala so nazwi lelo nasala orphelinat, mais ntango namoni dia art boye, vraiment Nzambe fo apambola ye. Ok, bobima na bamusicien pwani? À part no baleader, bobima na bamusicien pwani? Mpo concert eza yaya, tovanda na misia na pembeni, tokoya nzela moko te. Kokoma basi na bango pwani? Il faut tuna moto ngo, tuna basi kobima na bango parce que moto nyonso abima. Yo ndo oza na mama, papa bino mpa kosimbo na loboko bobimi mama. Bokoma basi na bango pwani? Bokoma na babolingo en couple? Ah bongo, po yo mpe nalingako mingi. Ongo na mwasi ti so bamisie baya mibali, so bokoma basi na bango mpona nini? Na bavoyage omona na bahotel, bokoma so kobima na bango, ezala pwani? Mpo bondumba balakeli yango depuis na famille na bango, yango ezolanda bango esika nyonso bazokende ti. Nina sala yango tobima tala misia moko te. Eh, nabima mpo tokeo. Eh, babi biso bino badanseuse bolingaka bata nsima fort, baclaveriste. Nakasi moto ya bassin te. Badrumer bino bolingaka bango fort badanseuse mpo ani? Eh, fo nalinga moto ya nsima. Babetela o kitoko. Ye moto azobimisa ngo. So bokoma basi te mibali mpo na nini? Fo lobaka bongo mpo kolinga fo nalingi so nalingi ye te. So bobimaka mpo alika mpo abetelo bien bokoma mwasi na mibali mpo ani? Ke yo na bi te ezalaki ndumba balakela bango na bafamille na bon ezalaki ndumba mosusu balakela bango de génération en génération. Elongo na bamama bapapa ezolanda na bana yango babimaka na bango. Voilà. Ok, merci. Osalaka na chaîne nini? Nasala na Congo News 243 TV. Boza deju na afutaka bosola ndeni oza vraiment à l'aise? Oui, naza l'aise. Ok, voilà, na profite mpe napesi mbote Gelonga Sele Moteka azanga nzela kwanga mpe nazala wana ava banina baya wana. Bocontinue toujours kosala mosala ba bonne chance place bozali. Tokabwani na mosala mais na batelefone tosololaka, tobenganaka, tomonana mpo eza vraiment famille. Ah, baprogramme na bino malgré confinement bozo travailler comment? Non, biso totravaille ka biso na biso badanseuse na bato ya nsima. Totravaille ndeti mardi kaka. Totravaille mardi epa musicien na biso moko boye. Soki biso tolongwe mpo bato bazala mingi te, bachanteur, baanimateur, bango mpe baye batravaille. Tolinga totravaille ensemble te mpo nde babi ba 1 mètre wana toboya baproblème. Babimibatela, tomibatela, esa bien makasi. Ok, mpo bato bazwa yo à part numéro na téléphone, bozosu wapi? Na compte Facebook na ngai nakoma Benedicte Erditi Lumbu. Benedicte Erditi Lumbu. Bon, so obeti Benedicte Lumbu omonanga kaka. Omonanga koti kosemba photo, omona mpe bafoto ya scène, omona mpe bafoto comme ça bamasa, donc bon. Voilà. Ok, merci. Bato tu boza posa Nina, bobenga na numéro apesaki et puis boluka ye na compte Facebook na ye na nkombo oyo auti opesa wana. Boluki, bobeta masolo, bosoutenir ye, botia ye mpe poids akende liboso ka nde ezala akóma mpe lokola idole na ye oyo ye alingaka, oyo ye enviaka, akóma mpe lokola ye. Esa bien. Badédicace na yo mpo tukama. Napesi mbote na mama nanga, mama chéri. Eh, nalingaka mama nanga mingi, Moseka Mputu, mwasi ya pembe. Mama nanga aza na likwanza te. Eh, mwasi kitoko makasi, motema Roger Ndeto, mobali ya Mobali ya libandi. Libandi ya soin. En tout cas nalingaka toloba bongo obenga baba bilo mobali ya libandi. Mobali ya libandi. Ye nazalaka bo na ndako moko. Eh, papa mobali kitoko vraiment, motema mama ye mpe azongiselinga te mama ya bino motema na yo. Mbote ebele na papa na ngai. Napesi mbote na grande sœur na ngai, my doctor Divine Moulonf, la grande pharmacienne. Napesi yo bambote ebele. Napesi mbote na petite sœur na ngai Alicia, mwasi atonda e atonda tonda makasi. Mbote na petit frère na ngai Moïse. Napesi mbote na cadet na biso Winner. Napesi mbote na koko na ngai nalingaka mingi, Hélène. Napesi mbote na mon pasteur, pasteur Komba. Osambela pe? Oui, je prie. Ah, ok. Ouais. Nayebisaki yo avant, je suis d'une famille chrétienne. Nasambela na église Colombe de Vérité. Église na So pasteur ntango amoni olata babila mikusi boye, batatouage, baloba ni te? Te, nalata boye na censure nabimi, nalata boye te. Voilà. C'est bon. Donc, tenia boulot. Tenia boulot, en dehors ya boulot nalata boye te, mais soki eza ke naobima place moko boye, je suis de nature. Motu moko bayebisi nga abi mpo nini nasala nde bémission sans tabou te, nakopo te tunenga bo pwani. Atunaki yo bongo mpo monanga mpe nazalaka mwa claire, amonanga ndeti moto yango. C'est bon, numéro na ngai yango wana. Moto yango abenga ngai, akomela ngai, tosolola na opesi baraison parce que makambo so ezala ya lobo boye te. Ok, voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission Place de Jérusalem, une émission au bas dédicace. Ok, non, zongelo, non, tiko dédicace puis na suka, tant okabwana yo yebi kaka. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Place de Jérusalem, une émission socio-culturelle qui vous a été présentée par Ramoko Jerusha Bafosset Anti l'enfant de Marie-Francis Vango, la seule et l'unique reine mère. Un grand merci na bino, bato bosu na bino tala biso kadina lobaki bolimbisa so tolobe mabe, so tolobe be ba commentaire eza wana bo comment epesa biso mpe lisusu makasi. Un grand merci na boss na nga, na papa na nga, maître John Motema ya maman Micheline, la reine ma mère apale babi mwasi azanga mbanda soki utene ekomisa Nzambe. Sans oublier bato tu bolinganga, Mignon de la Prince, ye aza mpe kuna asala toujours mosala na ngambu kuna. Mignon de la Prince, napesi yo mbote. Et puis na équipe technique mobimba, réalisateur na ngai Enoki Mbala moto mobimba, et puis na équipe technique Gelon Ngasele Moteki azanga nzoloko Shikito esenga liso ya Nzambe. José Mido Énergie, mobala Bafosette, Jules de Love, papa na Monique, et puis na secrétaire na biso Rotiana la Rice. Un grand merci na superviseur na nga Papi Lokongo, mobali ya pembe, et puis un grand merci na secrétaire na biso Rotiana la Rice, et puis na bato tout bolinga biso, bocontinue kos'abonner na Congo Suisse TV, bokozala déçus te, mpo a biso tomemaka basurprise abe bainvité abe, bozala déçus te. En tout cas, bino mo boyebi ya nulle part ailleurs, avant banyonso etambola tambola kuna eleka no na Congo Suisse. En tout cas, bos'abonner ebele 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 ebele, bozala vraiment déçus te. Yo moto os'abonner te, profite ka mpe ndo otala émission, os'abonner. Yo mpe moto os'abonner déjà, en tout cas merci na yo, na promettre que ozala déçus te. Nazonga na danseuse na nga Nina, embouteillage de la prince, mpe odédicace bato batikalaki mpo tokabwana. Napesi mbote na le petit Makiese, papa na Dilcia la parisien. Napesi mbote na animateur ya likolo, très bon Diet Batabula, mon vieux privé, donc bambote mingi mpona yo. E napesi mbote na Fiston Balabos, moto alatisaka ngai, mbote mingi na Fiston Balabos. Napesi mbote na mokonzi ya bamaître, donc mokonzi ya bamaître na Pretoria, napesi yo mbote ebele na Afrique du Sud, Nikes Pemba, mbote nango mingi. Napesi mbote na bato nyonso balinganga, na mama leki na nga Rachel Mosa pembe, donc pembe ntina kati, napesi yo bambote nango, nalingako mingi. Napesi mbote na ma nièce privé Gracie, mbote. Namona chroniqueuse eza fiable te, danseuse eza fiable te. C'est bon, merci déjà Nina. Bocontinue toujours kaka kolanda biso, bozala déçus te. Numéro oyo apesi wana, bobenga ye, bopesa ye baconseil ndenge akoki komemela mosala na ye esala bien makasi. Nina, tokabwana déjà, totelema, et puis nga na otika yo mpo tokabwana na bainvité. Soki musicien faut yeba, so danseuse mpe fosala mwa eloko esepesa bato tu bolanda biso. Portez-vous bien, à la prochaine, bisous, bye. Sana mwingine anapenda watu. Bongo sio vyombo kwa.